Mbote na tata, mbote na mama, mbote na elenge mwasi mobali oyo ozwami na mokili mobimba. Tika ete Nzambe apambola yo apambola pengai. Tika ete Nzambe apesa yo solution na ba problemi nyoso oyo ezali kotungisa bomoi na yo, libota na yo, pena libota na ngai. Emission Ndingambo te en oyo azali koloba. Ezali ndeko nabino leki nabino papi mavuzi na France na Paris. Papa mama esengeli koyeba lelo oyo tozali mokolo ya samedi le 20 mai 2023. Mbote na bandeko nyonso bozwami na Afrique, na Amerika, na Asie, na Océanie pe na Europe. Papa mama maloba na Nzambe ezali ya solo. Yo maloba oyo ekomeli ozali moto na esengo. Po ete ba oyo bakufi bakoyoka yango lisusu te. Ndeko na ngai, mingi tozalaki elongo na bango bazali susu na bomoi te basili kokufa. Basusu na tango oyo banzoto na bango ezanano na morgue esika ya malili. Papa mama bazalaki lokola biso, babandaki kolia, babandaki komela, babandaki kosokola bango moko pona soni. Tango mosusu kopakola ba parfum ya chair, babandaki kolata pe bilamba ya malamu tango mosusu ya ba griffe. Basusu baleka kibiso na kitoko, basusu baleka kibiso na bomengo, na makambu ya ndenge na ya ndenge kasi papa mama bazali susu na bomo ite. Basusu baleka kibiso na makasi, na buania, na ba proje. E ndeko na ngai to banga Nzambe, lobi ngai na yo peto kozala lokola bango. Papa mama nzoto yanga na yo ezali nango putulu, ezali mabele. Ndeko na ngai, kanisa mokeli na yo na mikolo nyonso ya bolenge na yo papa mama, liboso ete mikolo ya pasi ekomela yo, pe mibu epusana, mibu oyo okoloba na tina na yango nazali kosepela na ngai na yango te. Ndeko na ngai, liboso ete putulu ezonga na mabele epai wapi eutaki, pepema ezonga epai ya Nzambe oyo apesaki yango. Ndeko na ngai, salela Nzambe na yo, kumisa Nzambe oyo. Papa mama, suka ya mateya nyonso tosa Nzambe mokeli na yo papa mama. Batela mibeko na ye pamba te, yango nde eleki na tina pona moto. Ndeko na ngai, pamba te Nzambe akomema misala nyonso na kosambisama. Ezala oyo ebombama ya malamu to ya mabe, nyonso oyo ezali kosalema ya kobatama, oyo bato bazali kosala ya mabe, ndeko na ngai ekobima na mpwasa. Papa mama yo ozali kotambola ndenge nini na mokili oyo? Eske lolenge yo ozali kovivre na bato na mokili oyo, yo ozali komona ngo malamu? Ndeko na ngai, nzela ya masumu ekumbaka na liwa. Papa mama tobanga Nzambe. Ndeko na ngai, yo oyo bazali koniokola, yo oyo bazali komona moto ya pamba, yo oyo bazali kotiola, yo oyo bazali kotonga tango nyonso na ba telefone kosalela ba reunion, ndeko na ngai kobanga eloko moko te. Nzambe na yo azali na bomoi, azali na kontrole ya bomoi na yo okolonga. Papa mama nga na ye koyebisa yo, yo oyo bazali koniokola, yo oyo ozali na pasi tango mosusu likambo songolo ya pasi ekomeli yo, kolela ekoki koumela kino na pokwa, kasi kosepela ekokota na tongo. Batela kimia, ozali molongi. Nzambe azali na kontrole ya bomoi na yo papa mama. Na yango wana ndeko na ngai, kotiaka elikya na moto te. Moto azali eloko ya pete, lobi akozala te akokufa. Asitia elikia na yo epa ya Nzambe, poete Nzambe azali seko na seko. Ndeko na ngai, soki olingi kolonga na nyoso oyo ozali nango posa na mokili oyo, sekre ezali nini?
yo tambola kaka elongo na Nzambe, okosala makambo ya minene oyo ekokamwisa bato. Pe Nzambe akoniata niata bayini na yo. Papa, mama, sala nanu devoir ya Nzambe ya yo ekolanda sima. Yo ozali molongi. Kolanda makele la batute, tika batonga, tika bafinga. Yo papa, mama, ozali kokende kaka liboso bango bazali kozonga sima bako kauka. Nde konanga yiko banga eloko moko te suka nde ezalaka makambo. Papa, mama, na lombango nyo songa na yiko lendi sayo na vekse bibliki oyo. Hebre 13, 18, Hebre 13, 8, papa, mama, yo kama loba na Nzambe. Yesu Kristo azali ndenge moko, lobi oyo ewuti koleka, lelo pe libela na libela. Papa, mama, batunyoso oyo, bapambwa milelo oyo, ezali na nzela oyo balandaki ya Nzambe. Batosa ki maloba na Nzambe, yango na Nzambe atombola ki bango. Nzambe atomboli bango po ete bango batosa kaliloba na ye, babatela kamalako na ye. Ndeko na ngai, Nzambe oyo abongwani na yete, akoki pe kosala ngo epai na yo. Soki yo otamboli na nzela na ye, otosi mibeko na ye, obateli malako na ye, papa, mama, Nzambe akobongo la situation ya vi na yo. Kokanisa te, lolenge kaka yo ozali koyoka pasi, pasi na yo eko kontine mvuka mvu. Te, papa, mama, pasi oyo ozali komona lelo oyo ekoleka, lobi okobeta histoire okotato la Nzambe oyo. Tika mulimo mosantu ekambayo, akambayo s'il vous plaît. Ye kaka nde esengeli ala kisayo nzela ye mulimo mosantu. Komitambu sate, komimona mayele te yo moko papa mama. Sinote okoya kokoye na libulu, lobi ekoki kozala trop tard. Zala na elikia na Nzambe oyo akolongi sayo papa mama. Ye abongwani na yete, oyo asale laki bato na kala, azali kosala ngo lelo oyo, pe akokontinue kosala yango na bana pe ya bana na biso. Papa mama, kobanga eloko moko te, bomoi na yo esimba mina maboko ya Nzambe, esimba mina moto te. Tika ba chela yo ba barriere papa mama ndenge ba mesana. Tika ba kontinue kotonga yo papa mama. Ndeko na ngai, oyo kakate balobaka le chien abwa la karavani pas. Yo papa mama, kontinue nzela na yo. Tala kolo Yesu asie na ekulusu. Ndeko na ngai, namona nanu te mutu oyo aleki liboso ya ekulusu atika la kaka lolenge wana. Likambo moko songolo esengeli esala manabo moina ye, likambo moko ya malamu. Nzambe akobongola situation ya vina yo, ekokamwisa banguna na yo, bakoloba ete yo ozali ya Nzambe. Ndeko na ngai, kobanga eloko moko te, yo ozali mwana ya elaka. Ba oyo yoso bazali kobundisa papa mama bakweli na faux poule, babundisa ka moto nyoso te, yo ozali mwana elaka. Nzambe akobongola situation ya vina yo, pe situation ya, bom, ya fami na yo. Yo ozali Moïse ya libota na yo. Yango na tango nyoso papa mama bazali kobundisa yo, ba ebi ete soki yo ozwi bandeko na yo pe bakobonga. Yango na bazali kofinga yo, bazali kosalo ba reno tango nyoso na ba telefone. Ndeko na ngai, oyo mutu alona ka yango akubuka lobi. Kobanga eloko moko te, oyo azali kolona na musuni akubuka na musuni. Kasi oyo azali kolona na mulimo papa mama akubuka pe na mulimo. Yo ozali mwana na Nzambe moyenge bene. Kangama na Nzambe oyo akubongola situation ya vina yo. Nzambe atika ka moyenge bene te. Bana na ipetango nyoso bakozala ya kupambo ma papa mama. Pe okomona akukontinue akubana kodefisaka. Bato bazali kokamwa yo ndenge nini mutu oyo zali koniokola, kasi Nzambe azali kopambola ye kaka. Ndenge nini mutu oyo biso tozali kotonga, kasi Nzambe azali kotombola ye kaka. Susi ya banguna na yo, balingi yo okufa, balingi yo omona pasi okoma esklavi na bango, kasi ndeko na ngai, bakokoka yo te, yo ozali ya Nzambe. Bato nyoso oyo bazali kosala mabelelo oyo, lobi okomona bango lisusu te, bakokauka lokola matiti. Emu pepe tango yaka eko panza bango. Yango na papa mama zala musika na batu nyoso oyo bazali kosala mabe. Kukende na banzela na bango te ya buzoba oyo ya pambala pambala papa mama, kolanda yango te. Bako yako chawe na erere. Esika oyo bazali kotinda yo, tokende koboma papa mama kukende te, tokende koyiba kukende te. Makambu oyo yo zali komona ya mabe bazali kosala, ndeko nanga yiko landa yango te, sinote eko kumba yo na liwa.
yo tingama na nzambe oyo akubongo la situation ya bomo inayo. Papa, mama, mimi soki ozali kobela, nzambe abikisa una kombo na Yesu Masia. Memi kutu bakanga kiyo enjistema ozali na prison to ndeko na yo, nzambe akangola yo na kombo na Yesu Masia to akangola ye. Ndeko nangai to kangama na nzambe oyo, azali na bomo ye. Ndeko nangai nazali koyebisa yo na kombo na Yesu Masia. Nazali kobondela yo na bolingo ya nzambe. Cha ilikia na yo epa ya nzambe oyo. Nzambe akubongo la situasyo ya vina yo. Kolanda bilobalo baba tute. Susi ya batu ezali nini. Baya kakaka kokosa yo. Bayi bayo mbongo. Badefa yo mbongo. Lobi bafuta te. Ndeko nangai ezali vite. Bako kiko kabola, bako kabela yo. Mbongo na nzela ya masumu. Papa, mama, meme kutuzi konteneri ya mbongo, mokolo yo okokufa, okokumba yango wapi, ezaliba ambuteyaji ya pamba, yo tingama na nzambe oyo akubongo la situasyo ya vina yo. Esiba mesana kotonga yo, pe ekomaka na matoi na yo, oyebi bango malamu, batatana ba mama, bazali kotala aji na bango te papa mama. Kasi suka nde ezalaka makambo, nde konanga yo kangama na nzambe oyo, kokipe bango te, yo tala nzambe na yo, yo salaka ka devoir ya nzambe. Nyoso oyo zali nango posa papa mama ekoya nango na pete nyoso okosala effort te ndeko nanga ilanda kolo Yesu Masia azali na bomoi asimbio na loboko na ye ya mobali akolongisa yo banzube nyoso oyo bachelo na nzela papa mama kolo Yesu Masia esia lati yango na mutu lokola ekoti kobanga eloko moko te nzambe apambola yo apambola pengai nzambe apesa yo solution na ba problemi nyoso oyo ezali kotungisa yo. Ndeko nanga nzambe azali na control na bomo ina yo. Ane 2023 yo okotato la nzambe oyo. Tika ete nkembo, lukumu masanzoli ezonga epai na yawe. Emission ndingambo te en oya uti koloba. Ezali ndeko na bino leki na bino papi mavuzi na France na Paris. Papa mama soki nzamba kolinga, ngai na bino tukukuta na naba emission mususu. Ndeko na ngai kota na YouTube koma, ndingambo te en sabone kuna ekozala malamu mingi. Ndeko nangai soki olingi kobenga papi mavuzi tango mosusu olingi kopesa maboko poete musala oyo ekende liboso okoki kobenga nga na plus 33 74 97 56 411 soki nzamba kolinga tokomona na lisusu. Bye bye.